Ti sikoyo baza ba antivaleur. Eza faute na nga te, faute ya soi disant directeur na bango. Ntango bino bazopekisa bino, bozoyoka te, bozoyaka kaka, bozomona ondire yango danger, bozomona yango ondire mais non. Omoni ye ndenge aza wana, bato bafabrike moto afabrike de 1, c'est JB Mpiana, papa chéri. Afabrike nani? Afabrike Kisi Nzora. Bonane. Afabrike Kisi Nzora. Tu vois, aujourd'hui bakisi Nzora comme olobake naza youtubeur te, naza journaliste te, naza marketeur. Na bawangani te. Tu vois, na bawangani te. Yango nde bazala na bango, bayeba yango: celui qui s'excuse s'accuse. Bango baye kos'excuse, bafundi mbala moko. Omoni, bawangani bango. Neti Kisi Nzoka kutu, ye aloba te, parce que ndenge aza wana, ayeba yango lelo aza produit ya JB, aza produit ya Kofi. Après ayaki mpe ya Fally mpona kosoutenir Fally. Bopa wata, otangi wata te. Teri, ah, héritier kutu abima ingrat mpe héritier moto amema ye poto. Ya ofele poto. Babwaka ye petit à l'an 2000. Na l'an 2000 déjà babwaka ye, ake poto na 2000, na 2023. Akende poto na 2023 na héritier. Na héritier wata, merci wata. Eh, merci wata. Abanda korêver poto kala. Ozomona ke bato aja lelo baantivaleur, baza ba irreconnaissant. Neti moko aka ya nzoka mpo na nga, na miniti oya koloba mabe Kofi te, akoloba mabe JB te. Andimi Sandra Lina aloba n'importe quoi ke alala na JB. Makambo Kofi bande koloba na ye ntango bazalaki na Kofi na mbeto, ndenge ye alobi. Mec, Jael aza mwana makangu, Jael aza ndumba, c'est une pute, c'est une pétasse, parce que une fille mature peut jamais rencontrer ce qu'il dit. Ozo comprendre? Akoki koloba jamais makambo azoloba. C'est une pétasse, c'est une pétasse, c'est une fille obsolète. Kofi ntango azali likolo ne azoyebake, mais eza abomination. Kofi akobota, mais alalaka na papa 67 ans lokola Kofi Olomide. Est ce que eza vrai? Yo, parce que so otali Jael, Jael aza mwana 87. Jael aza mwana 87, nayebi date na ye. Oyebi ye même même nino 80. Kofi aza papa na ye, molala na tata na yo, oza na libabe, olala tata na yo. Kofi aza tata na yo. Kofi aza 67 ans, Kofi aza mokolo, yo mwana, une fille boye mati ose permettre oya olakisa biso mutakala na yo ya bien te mpo olobaki olala na Kofi. Est ce que c'est normal? C'est pas normal. Aza mwana makangu mi na une famille restreinte oyo arespectaka baparent baninga. Akondima tata mokolo bongo alala likolo na yo mpo ndimi yango? Et puis olobi yango na télé. Yango nayebaka te. Kofi Olomide, Kofi Olomide, eloko yango ezalaka nini? Eloko na eloko ya Kofi Olomide ezalaka ba extraterrestre, parce que naotomona video moko boye, danseuse ezobina, mais Kofi Olomide 67 bon eza kaka tomona obike baparent ebele, baparent ebele bamona ba âge wana, bakoki ba 70 ans, nabengi bango baimpuissant te, mais makasi vraiment. Kofi Olomide na oyeba te eza nini. Kofi Olomide ezalaka nini na Kofi? Mais kala ezaka eloko ya koboma mwasi oyo abimi na mobali. Fi wana ya zoba wana, basutenaka zoba na bango ya artiste wana, abeta mobini ya zoba, abinaka se mpo na kwanga ya pamba. Ti lelo bafuta ye te na bafrancophonie. Lokola yo ozwa kote kuna, bokomisi, bobakiseli ye ngambo ya bouton, akozwa bouton vi na ye mobimba, banyama. Loba na papa soko atika kofinga, loba na ye biso toza bagoloa. Papa, papa, kofinga si bato te. Banyama. Tofingi mutu eza nango mabe te, mais papa tika kofinga bato. Eza mabe. Kofinga ye mabe te, mais totika kofinga bato. Te, kofinga eza mabe, eza malamu merci te. Kofinga eza mabe. Au moins Zakari Babaswe, soki azalaki intellectuel, anga comprendre te. Soki azalaki intellectuel, parce que rôle oyo ajoue, intellectuel akozwe bongo te. Bato wana batangi, balobi ke papa, yebisa papa na bino, biso bafani ya Ferre Gola, atika kofinga Ferre Gola, tokabeli yo 10 euros. Est ce que Ferre Gola azalaki wana présent? Makambo esalema na internet, tout le monde le voit. Vous êtes sur BioNews Télévision, la télévision autrement. FBT SARL, Fikipo Business Trading, sponsor officiel, Misalande. Bienvenue sur HDD Solution TV. C'est magnifique comme ça. Bonjour, bonsoir, na bato to baolanda biso, ça va pas. C'est pas Akili. Biso. Bonjour, bonjour na baabonné to HDD Solution TV na ba internaute nyonso. Nous sommes à Banda, to mika susu ko partager, ko développer ka ndenge ezalaka. Ba actualité nyonso oyo eza semaine oyo, parce que c'est sa semaine. Oyo tokoti semaine ya sika, tozomeka kodévelopper. Je suis pas seul, je suis avec Peggy. Ah, c'est une non. Merci. Analyse intellectuelle. Tu es connecté. Analyse intellectuelle. Développer par rapport à l'actualité musicale et puis l'actualité tout. Nous allons parler de tu peux manger. Sauf rien. Na bosani te na opesa ba bonne année na ba abonné tout ya HDD Solution, bonne année na ba internaute nyonso, bonne année na Levier José Botamba, puis vieux vieux Kati, bonne année na Christian Ngangu le boss na Bandal. Après awa toke soki ce n'est pas Christian Ngangu le boss, bonne année na bato tout, bonne année na Christelle Kenga, Christelle Kenga maman na Amiel, bonne année à toi, bonne année à son frère aussi, les frères de Amiel, Randy Dikambi. Sans plus tarder, naosa naosenga déjà mon réalisateur soki okotela ngai Peggy Titan. Peggy Titan, bonjour Peggy Titan. Hervé Dikambi, Hervé Dikambi, HDB Solution. Tongo et puis ya kala depuis. Yo ozala frère na nga, ozalaka na ngai, yo yebi. Par rapport à Masolo, merci à toi, merci, bonne année. Déjà, yo tozalaka nous de tous les jours, de tout le merci temps. Beaucoup. Bonne année na Charlie Boutique, Charlie Le Boule, osombi osombi na palais. Lili Kabiere oyo atikali na Afrique centrale ya Congo. Donc soki toza nde toza eza Charlie Boutique. Charlie Boutique, Charlie Le Boule, le seul et l'unique. Moto akomisanga na bilamba ebele na révérence bilamba te. Bato bamonaka mpo koma bilamba ebele fo ozala na poto. Mais ngai na Kinshasa déjà, nabetaka déjà collection grâce à lui. Donc nazosenga na bato tout baza na besoin balata kitoko, adresse ya se moko na Galatasaray epai ya Charlie Boutique, Charlie Lubolo. Merci aussi na mama Aziza Abdul, mama na Kilian, na Skilian Djunga, napesi ye mbote. Pourquoi pas aussi na Juliana Brenda, hein, la fille sublime, napesi ye mpe mbote. Juliana Brenda, napesi ye mbote. Napesi mbote ya bato tout mo bolingaka Peggy Titan le paralo. Émission boso ezalaka Hervé Dikando. Vraiment, vraiment. Le seul et l'unique Congo bomisanga. Bamikolo oza sollicité partout. Ouais. Ozoloba mpe bioki koloba mpe eza don. Mais non, le problème, c'est que moi je dis ceci. L'art de parler, ça peut être bien, mais l'impolitesse, c'est mal. C'est mal, oui. Tu peux avoir l'art, mais l'impolitesse, c'est mal. Il y a un moment où il l'impolitesse, aujourd'hui, tala o bafuti. Mais nous, tellement qu'on a appris, on a appris aussi à respecter les aînés et à respecter ma famille, ma internaute. Donc c'est pour cela aujourd'hui, aux hommes qui malgré que je viens faire de critiques, mais au moins, nazaka na lignée, il y a pas malamu. Ok, tolandi kisi nzoka mpe azosenga bato to bapesa badate. Nayebi te, est-ce so efali abeti, fo Wera, fo JB mpe abeta kaka? Mais omoni bango, nazo comprendre te te. Ti sikoyo baza ba antivaleur. Eza faute na nga te, faute ya soi-disant directeur na bango. Ntango bino bazopekisa bino, bozoyoka te, bozoyaka kaka, bozomona on dirait yango danger, bozomona yango on dirait, mais non. Omoni ye ndenge aza wana, bato bafabriqué, moto afabriqué de 1, c'est JB Mpiana, papa chéri. Afabriqué nani? Afabriqué Kisi Nzora. Bonne année. Afabriqué Kisi Nzora. Tu vois aujourd'hui bakisi Nzora comme olobake naza youtubeur te, naza journaliste te, naza marketeur. Na bawangani te. Tu vois, na bawangani te. Yango nde bazala na bango bayeba yango, celui qui s'excuse s'accuse. Bango baye kos'excuse, bafundi mbala moko. Omoni bawangani bango. Neti Kisi Nzoka kutu ye aloba te parce que ndenge aza wana, ayeba yango lelo aza produit ya JB, aza produit ya Kofi. Après ayaki mpe ya Fally mpona kosoutenir Fally. Bopa wata otangi wata te. Teri ah héritier kutu abima ingrat mpe héritier moto amema ye poto. Ya ofele poto. Babwaka ye petit à l'an 2000. Na l'an 2000 déjà babwaka ye, ake poto na 2000, na 2023. Akende poto na 2023 na héritier. Na héritier wata, merci wata. Eh, merci wata. Abanda korêver poto kala. Ozomona ke bato aja lelo ba antivaleur, baza ba irreconnaissant. Neti moko aka ya nzoka mpo na nga na miniti oya koloba mabe Kofi te, akoloba mabe ya JB te. Andimi Sandra Lina aloba n'importe quoi ke alala na JB sans capote. Ah, tandis que moto amema leki akisi nzora poto, c'est JB mpe na papa chéri atindelaka bango famille mbongo. Pourquoi bino booluka boosalir baartiste musicien na babuzoba na bino eke baartiste musicien mpe bandosenga bino banzoto, bandosenga bino na makasi? Soki makasi ekomi violence. Yango tuna mama na Hervé Njonga ni mala. Hervé Njonga, je te salue, malgré otindelanga rien, mais tu es mon frère, je te salue. Mais lelo lelo nzoto eza su na valeur te. Nalandi Jael kuna azoloba makambo Kofi, soit il paraît makambo Kofi bande koloba na ye ntango bazalaki na Kofi na mbeto, ndenge ye alobi. Mec, Jael aza mwana makangu, Jael aza ndumba, c'est une pute, c'est une pétasse, parce qu'une fille mature peut jamais rencontrer ce qu'il dit. Ozo comprendre? Akoki koloba jamais makambo azoloba. C'est une pétasse. C'est une pétasse, c'est une fille obsolète. Kofi ntango azali likolo ne azoyeba mais eza abomination. Kofi akobota, mais alalaka na papa 67 ans lokola Kofi Olomide. Est ce que eza vrai? Yo, parce que so otali Jael, Jael aza mwana 87. Jael aza mwana 87, nayebi date na ye. Oyebi ye même même Kofi aza papa na ye, molala na tata na yo, oza na libabe, olala tata na yo. Kofi aza tata na yo. Kofi aza 67 ans, Kofi aza mokolo. Yo mwana, une fille boye mati, ose permettre oya olakisa biso mutakala na yo ya bien te mpo olobaki olala na Kofi. Est ce que c'est normal? C'est pas normal. Aza mwana makangu mi na une famille restreinte oyo arespectaka baparent baninga. Akondima tata mokolo bongo alala likolo na yo mpo ndimi yango? Et puis olobi yango na télé. Yango nayebaka te. Kofi Olomide, Kofi Olomide, eloko yango ezalaka nini? Eloko eloko ya Kofi Olomide ezalaka ba extraterrestre, parce que tomona video moko boye, danseuse ezobina, mais Kofi Olomide 67 ans bon, eza kaka tomona obike bapare ebele, bapare ebele bamona ba âge wana, baoke ba 70 ans, nabengi bango baimpuissant te, mais makasi vraiment. Kofi Olomide na oyeba te eza nini. Kofi Olomide ezalaka nini na Kofi? Mais kala ezaka eloko ya koboma mwasi oyo abimi na mobali. Lelo bango boye aza star. Yaya, tika na bafia lelo ya Kinshasa, bafia lelo ya Kinshasa, ata bima nde na mobali. Même si le vieux asali yango, est ce que eza makambo faut baloba, baloba yango boye en public par rapport ya niveau ya Mais c'est l'impolitesse. C'est aza mal éduqué, c'est une fille mal éduquée, parce que une fille éduquée, fille oyo mpo abangaka Nzambe, osama mbo oyo asalisi. Est ce que bato oyo bajael bazo apporter mpe un plus na monde ya média? Bamema un plus na mafinga na bato bazo encourage bango, bafan na baleader na badirecteur. Maintenant, tant tomona babêtise na ye, c'est que topesa mama moko tort epa Fally. Mais vous, c'est tort, parce que aka na kombo na te, aka na kombo Fally. Donc ozomona ke bayebi mambo baosala. Nga mpo na nga, naomona yango, batisika kokosa biso, batika kokosa biso, parce que bato wana tu wana bayaka wana ti bamema, bamema journaliste neutre te. Yo mona bango bamemi journaliste neutre, bamemi journaliste neutre te. Bajournaliste oyo bamemi ezaka bajournaliste bayaka kosanzola Fally. Tunanga ni, j'ai été humilié dernièrement. Courant ekei, nafandi na ndako, nafandi, nabimi na misikiti, nafandi na veranda. Na bana. Na bana. Natombe na video ya Jael, babiloko wana abetaka wana, oyiki abeta yango, naluka place ofi na telefone na vertige wana, nakoka ofi na telefone, bana si bayoki yebisa siko babiloko ya genre wana. Bayike papa pa alekaka na télé nini, tokotisa na moto ya bana. Ah papa, tu vois tout ça aujourd'hui, direction ya F Victime, soki directeur batika koya komona, surtout bana mike te, batika koya kokosa biso, parce que bamamona nyonso wana, bamafinga nyonso wana, bazalaki courant yango depuis na Kinshasa avant bamata avion. Bayaki courant na yango depuis Kinshasa. Baya kotika kono babimake no boye, batindaka Gel te o boye, baya bamanda te te. Bachroniqueur wana bamemaki bachroniqueur wana mpo na nini? Vraiment. Bayesa biso. Ngai naye, nga sikoyo na ye sikoyo kotuna bango: pourquoi vous avez amené ces chroniqueurs? C'était pourquoi? Apport na bango ezalaki nini? Apport na bango ezalaki yango na wana misato engai betama te. Engai betama te, mais bakomi mpe bien ouais, non, bakomi bien. Le chroniqueur bakendaki pour trois arènes. Ah. Vraiment, si moi, si aujourd'hui vous disiez que non, Eddie Badiata, il est compétent, moi je dis, il faut virer Eddie Badiata dans ses postes. Atikala pire vie. Mabe Eddie Badiata ezani. Atikala pire vie. Mabe na Il n'est pas compétent. Adolanda Bouzoba, il n'est pas professionnel. Quand il était venu parler de Grâce Temo ici, tu n'étais pas présent. Kata Grâce. Est-ce qu'un directeur marketeur, au hasard, directeur et artiste, moi, comme Fally Ipupa, artiste international, il peut faire des choses pareilles? Vraiment. Alors ça, Mamabou. Et pourquoi pas faire une lettre et puis kotindela la personne? Oui. Et puis na place bozwango, bopublier yango, botyango soit. Ozomona ke bazalaka na kati ya mafinga internet, bazalaka na kati ya jeu wana. Faut comprendre likambo, baencourageaka yango. Nana Boduka, nasiki émission na oyo, nayebi soki Nana Boduka déjà adévoilaki, abengaki bango d'abord de un, abengi bango bacodifati, après bacodifati, après aloba: «Oh non, je me retire, na retire langage na nga ndenge nalobaki.» Papa, nde baza wana, baza bafoué. Aomona sikoyo ke minute okoma Fally komi otanga mabe, makambo oyo bino boluka boluka guerre. Papa, batika koloba biloko wana o boye boye. Papa, moi je le connais très bien, musique etambolaka bongo. Pensez na yo par rapport ya sortie médiatique ya cousin ya Fally oyo oboyaki, aza cousin Fally te. A mobali ya Gel te, e a mobali ya nani te, ye ne kaka. Auguste Mote. Auguste Mote na couvrir ne kasi. Abeta faux neuf. Abeta faux neuf. C'est bon, tofanda na te, toleka na dossier Zakari Babas oyo Ferre Gola. Nayebi te analyse nini osala. Nalingi sikoyo place oyo po répondre nga, zala lokola journaliste, zala lokola papa, zala mpe lokola mwana na place na yo. Analyse wana nyonso dans l'ensemble, nini okoloba par rapport ya réaction ya Ferre et puis na réaction ya fan ya fan club oyo afilmaki mwana ya Zakari? D'abord de un, c'est que moi je dirais ba fan club baza kaka. Tomona yango ntango tosala baémission, soki oyo tuti bordure, fan club moso asepeli te, va t'insulter, aofinga yo. Et normalement nalobaki yango, bafan baza bainvisible. Oza comprendre, bafan baza bainvisible, faut comprendre yango, baza baaveugle, tomonaka bango te. Fi wana ya zoba wana basutenaka zoba na bango ya artiste wana abeta mobini ya zoba, abinaka se mpo na kwanga ya pamba, ti lelo bafuta ye te na bafrancophonie. Lokola yo ozwa kote kuna, bokomisi, bobakiseli ye ngambo ya bouton, akozwa bouton vi na ye mobimba, banyama. Loba na papa soko atika kofinga, loba na ye, biso toza bagaulois. Papa, papa, kofinga su bato te. Banyama. Tofingi mutu, eza nango mabe te, mais papa, tika kofinga bato. Eza mabe. Kofinga ye mabe te, mais totika kofinga bato. Te, kofinga eza mabe, eza malamu. Merci. Te. Kofinga eza mabe. Au moins Zakari Babaswe, soki azalaki intellectuel, anga comprendre. Soki azalaki intellectuel, parce que rôle oyo ajoue, intellectuel akojoue bongo te. Bato wana batangi, balobi ke papa, yebisa papa na bino, biso bafani ya Ferre Gola, atika kofinga Ferre Gola, tokabeli yo 10 euros. Est ce que Ferre Gola azalaki wana présent? Makambo esalema na internet, tout le monde le voit. Tomonaki baproblème oyo ezalaki bama francophonie, comment on avait combattu Ferre Gola. Bafani bamonaki, bayebi ke aujourd'hui ndeko na biso, papa na biso, nani, comment on appelle, Zakari Baba, s'attaque trop à Ferre Gola. Ok, au juste ezala problème nini mpe? Olobi? Au juste ezala problème nini? Parce que deuxième fois attaqué Ferre. D'abord de un, problème oyo ezalaka wana ezalaka que aujourd'hui tomonaka que nde na biso azwa parti pris ya Fally Ipupa. Abundisa ye d'abord Wenge na concert à 30 juin. Tu avais vu comment c'était passé. Après wana, toye komona na concert ya Fally et puis na francophonie, comment ne bato bayaki koboya ye, ne bayaki kolongola ye, bayaki kotia Jésus Noël. Et puis tomonaki ne makambo elekai ndenge ekoma oleka. Bafani wana baya bato moko boye, il faut comprendre na bango, soki otouche leader na bango, ils vont venir na sens oyo bango bayaka yango. Tu as vu comment baye kosala réaction. Ozo comprendre? Pour moi, je trouve ça ve na biso, fallait azala sage. Il fallait pas aya afinga Ferre Gola zoba ya artiste na bino boye. Il fallait asala yango. Ferre Gola aza na capacité ya gérer bamillions de fans oyo baza partout dans le monde? Ah, d'abord, ce que moi je dirais, c'est si bafan baza bato moko boye, baza insupportable. Basupportaka fan te. Ozo comprendre? Okomonaka yo fingaka par exemple artiste mo, même na nzela omoni mutu moko boye alingaka ndeka, peut-être ya mosu Fally, ya mosu Ferre, atie au point. Ça s'est fait, esalemaka. Ozo comprendre? Mpo na nga, Zakari a mal agi étant qu'un intellectuel. Yango na biso ke non, baekole oyo ya baantivaleur, c'est du Zakari. Bajael. Comment ça? Baekole, oh, baekole antivaleur, c'est du Zakari. C'est Zakari qui a amené tout ça. Ça, ça, L'impolitesse, manquer les gens de respect. Compris. Non! Jamais Zakari Baba, il fallait qu'il s'attaque à ses mamans. Tama musala na ye alobaki keno balukele mama na bakende kosamba. Il fallait qu'il s'arrête là-bas. Il fallait pas abwakela Ferre Gola bainsulte, abwakele bambwakela. Le problème est que aloba makambo. Mama wana suka alobi nga naza gauloise. Mais c'est ça. Il a exprimé son sentiment. A exprimé contre nini na ye, aza femme invisible. Ah. Sikoyo etake parent, omoni lelo tant tobotaka, tant que parent, mwana azalaka na bagaulois na bagauloise basali mabe, bakoki kozongisa mabe ya Zakari pa mwana te, il est malade. Parce que ngai nde nayebisaka eza na bambongo, jamais peut laisser son enfant dans la rue. Donc il a bien dit ça, il est aza dans la rue, c'est parce que aza na traumatisme. Oza comprendre, aza malade. Mais soki baza ba véritable parents, bakokaki jamais kosala mambo basali, banga basala yango te. Mais ils ont fait ça par rapport à guerre. Yo bango yo na biso ke non, internet oyo ezokipe te, nyonso oyela mutu na mutu asala yango. Tala, bakuta ye na occasion, amoni ke non, ah, bakuta ye na bayaki na kati ya voiture, bamoni mwana azalaka ye, ah, ça va, tellement il y avait des Gaulois, diabo ekoti, tobeta boye, totya na internet. C'est un peu ça. Conseil na ve. Te, conseil na ve, conseil na ve, ve faut respecter bamusicien Congo. Nga alobi kaka na Ferre te, ve alobaki parce que ve na biso moto obi biso ozalaka ye, moto abimisa ye, c'est Werrason. Ah bon? Wera moto. Mais ye alobaka ye moto abimisa Wera. Wera moto abimisa ye. Bato bapesa feu vert, bato bapesa polémique, ke polémique mpona efanda esimba, c'était Wera. Polémique ya Wera na JB, omona teke ve bakisaka ye soni mpa Kofi Olomide abi kozalaka na baparti pris te, zala yo lemola, moto apesa ye komba lemola. Ok, merci beaucoup Peggy, Peggy Titan. Tokomi déjà kochite. Merci. Nayebi te, nalandi le prophète de la nation Denis Lessi alobi na Kin, na musique congolaise, tozaka na numéro, donc Fally aza numéro, aza le premier, pas le dernier. Batuni ye bongo Kofi Olomide na deuxième division, JB deuxième, atangi bato mosusu ba troisième. Nayebi te réaction na yo etaki analyste. Vie bakoma na problème ya mutu, vie na biso nani, Denis Lessi amona problème ya tete, vie babase na ye. Ya fanatisme bien. Te, ve aza fanatique ya mokolo, ve akokumisa Fally ntina baniveau bimama musique bien, mais nakoloba makambo ve wana te, aa mosali na Nzambe so amina tutele bordi. Te, la Bible dit, omoni na minute osona nayeli mpo na biso Denis Lessi, bato bamona yango te. Moi, je peux pas s'en mêler dans l'impolitesse. Napesi conseil na ndenge respect. Vraiment, napesi yo conseil, s'il vous plaît, vieux, il faut respecter bamusicien congolais, tout en exception de rien, de personnes aussi. Tu dois respecter. Vraiment, c'est important. Merci beaucoup, Peggy Titan. Merci pour la disponibilité. Nayebi te, dernier mot. Ouais, dernier mot, na nga ezali. Merci à toi, Hervé Dukambi, mon DG. Merci à toute l'équipe de HDD Solutions. Bah, bah, s'abonner massivement. Je vous demande à tous de s'abonner parce que moi, Peggy Titan, a parlé, a base, tout ça. Ah, vraiment, abonnez-vous massivement sur notre chaîne HDD Solutions. Vraiment, tara elenga boye, ba émission boye na installé maintenant. Donc, on va balabala, olakisa vie ya Kin. Olakisa vie ya Kin. En plus, toza na Bandal, nakomi na Fally, nakomi na Wera na JB. Na JB. Nakomi na Bale Makaba. Bale Makaba. Donc toza na Bandaluma. Ba Didier Masela. Donc je dis merci à Charlie Boutique, Charlie Leboul, Somo Somi na Palais. Merci à bato tous na balinga.